Plus de peur que de mal, alors que population ya ville province ya Kinshasa ezalaki komitungisa mpo na koyeba soki ba fete ya Noël ekolekela bango na molili ou comment, après que poste ya SNEL ya Funa ezala inondé na mai ya mvula suite ya mvula oyo enokaka le 13 décembre eleki. Tala réponse yango oyo: Kinshasa efete kitoko, minda epeli pelele grâce ya travail musclé ya batechnicien ya SNEL sous l'impulsion ya directeur général ya SNEL Fabrice Lusinde mpe comité de gestion mobimba oyo bas'impliquaki à fond mpo na kopesa lotiliki na Bakinois. En tout cas, déjà SNEL ya sika, en tout cas merci ya trop. Topesi yo matondo ebele. Nayebisi yo, courant tokos lokola kaka na Allemagne. Donc courant ebougeaka lisusu te 24 heures sur 24 heures. Tala, tofete kitoko lelo Noël. Donc courant ezobouge te, ata o nde na cabine basimba te. Donc banda feder evanda evanda. En tout cas, DG ya SNEL, beaucoup de respect, nalongoli chapeau. En tout cas, continue na mosala, améliorer baeffort pour evanda lisusu. Boza na quartier nini awa? Ah, toza na quartier Kemi, komi na Lemba, donc Livulu Kemi Rigini, donc Kemi Rigini. Donc nayebisi yo, courant kutu ya osamba te. Déjà SNEL, en tout cas batika yo vanda. Toyai na besoin bato lokola bino na mboka oyo, République démocratique du Congo. Soki ezwi bato lokola bino, donc boza ata 10, en tout cas mboka oyo topemi. En tout cas merci ya trop. Tozali ebele ya koloba, mboka ebongaka nde boye. Ah oui, félicitations na grande équipe ya SNEL mpo na travail abattu. Bien que mosala etikali nanu ebele, kasi oyo bosali elingi kotalisa ke volonté mpe détermination ezali. Boye nde ezalaka.